Bonjour, Bilonio Sobalandia, Congo doit changer. Oui, le Congo doit changer. Message moko et pesami et paya général major Chiko Titambwe, Oyazali sous-chef des opérations. Alobi boy, le FARDC bazo sala musala na bango ndenge elongo bani. Pe bitumba oyo ba imposé biso to bitumba oyo Rwanda azo bunisa biso toko rapporter victoire. Victoire wana toko remporter yango. Ba kosela ki makambo, ba lobi akomi traître na kati ya terre ya bitumba. Ezali lokuta. Boyebi bino moko ndenge mboka na biso ezali infiltré utakala tilelo na bapaya. Tozali vraiment infiltré. Mutu nyoso azali na kombo ya congolais elingi koloba te ke azali congolais. Tofungola miso bana ya Congo. Oya de père et de mère. Tofungola miso. Toza la bobe moko. Union fait la force. To tika lisusu nzela na munguna te. Aya kotambu isabiso. Po pasi ekoba ya mikolo na mikolo na mboka na biso. C'est plus de 25 ans, population eza ko souffrir. Yango wana général Chiko. Le général major Chiko Titambwe a pesi message. A lobi ke presque 25 ans, population na biso bazo souffrir makasi, ba massacre. Kasi ba kolo nango, ba bosanate, nyonso ezali enregistré, nyonso ezali filmé. Mukolo moko, mutu oyo asala ba génocide na massacre na mboka na biso akofuta yango. A lobi boye, toza la bomoko, population na Ituri, na Goma, par-ci par-là, biso nyonso toza la bomoko, to dénoncer, to Toloba et si gagnons sa oyo tomoni monguna azako kota alingi abebisa mboka na biso. Oyezali message ya général major Chiko Titambwe oyo apesi bana ya mboka bana ya Congo. Ye azali sous-chef ya opération. Yende azo tambwisa vraiment bibundeli azo tambwisa mapinga na biso et si gagnons sa oyo monguna atana posa abebisa. Alobi boye le FARDC to mapinga na biso bazo sala musala na bango ndenge elongo bani pe ya lobi lisusu bitumba oyo ba imposer biso to bitumba oyo Rwanda azo bundisa biso balinga te toko remporter victoire to toko longa bana Congo tozala bebo moko pe ya lobi boye bisika nyoso mabele nyoso oyo banguna ya M23 bakangaki Bako zwa yango. Négociation moko ekozalate. Négociation ekozalate pour nanini. Parce que moutou oyo, abomi papa na yo, abomi mama na yo, abomi bandeko na yo. Siko yo atana posa, boya bosolo la lisusu, ozwa lisusu, ndambu yanda kuna yo opesa ye. E sala makate. Alobi négociation, to boyo kanimoko ekozalate. Pour nanini pendant 25 ans. Population na biso kuna kote ya este eza ko souffrir makasi ko boma nzala bana bazo tika la bango moko ba parents baza ko kufa boko mona tango mosusu mwana bébé ya muke ya 9 ans ya 8 ans ya 7 ans ya 6 ans aza ko lela papa kufi mama kufi eza pasi ko mona ba photo ya motindo oyo yango général major Chiko Titambwe azwi mokano alobi ekoki eleki ebele ndenge bato ya lopoto balobaka enough c'est enough alobi boye akotika lisusu te ata mwa ndambo ya mabele na biso epai ya banguna presque 25 ans alobi 25 ans mobimba oyo population na biso eza ko souffrir ba ko tolérer yango lisusu te parce que mboka na biso ekotika la kota la divisé te pe alobi lisusu boye batu nyonso oyo baza ko se comploter baza ko massacrer peuple baza ko sala génocide na mboka na biso balinga te ba bilili nyonso etikali ko filmer ezali documentaire pe ezali balinga te mokolo mosusu batu wana to bakolo ya makambo wana oyo babomi peuple congolais lokola banyama bakofuta yango.
Le général-major Chiko Tshitambwe, sous les chefs des opérations, et il a donné un message très fort à la population congolaise. Qu'est-ce que le général-major Chiko Tshitambwe a dit? Il a dit, les FARDC ont en train de faire leur travail. Et il a dit encore, la guerre contre le Rwanda, nous allons les remporter. Pourquoi? Parce que nous sommes victorieux. Tous ces territoires conquis, le M23, seront repris sous aucune forme de négociation. Presque 25 ans, notre population à la partie de l'Est souffre beaucoup des massacres. Et tous les génocidaires et tous les gens qui font les massacres vont payer parce que tous ces massacres sont documentés. Un jour, les responsables vont les payer. Peuple congolais, unissons-nous. Tous à la ensemble, tous à la ensemble, tous tika munguna li sosote, tous tika munguna li sosote. Bino moro bozo mona, ndenge munguna azoko telabiso. Nanzela ba TikTok, nanzela ba WhatsApp, munguna futi bambongo, po Congo eke ndeli bosote, etika la kaka, ndenge ezalaka kala. Kasi tour oyo, Congolais oya kala, azali susu Congolais oya lelote. Congolais asa afungoli miso, po baboma ki Congolais miso, na bambongo, na ki muibi. Tous sangana tous la bomoko ba des pères et des mères tous tika les susu nzela na monguna te to kanga mabiso nyoso elongo to bunda pona Congo na biso Congo ezala Congo ya ba Congolais na mboka ya ba paya nyoso baza ko bengana Congolais na mboka nyoso bokotambola balobi Congolais za monoto pamba kasi président Félix Tshisekedi oyo aza ko pesa motu ya lelo epai ya peuple congolais po congolais azongi la valeur na ye azongi la bozali na ye congolais akoma respecté bisika nyoso akokwende congolais akoma pe moto ya ko pesa respect bisika nyoso ya kokende po congolais akoma na ye moto pamba le général major Chiko Tshitambwe ndenge bozomona yo wana aza mutu oyo a décidé a lobby Congo et kozala susu ndenge Congo ya kale zalaka te. Yazali sous-chef des opérations. Yenda azoko coordonner. To yenda azako tambola sa ba opération nyoso ezako leka kote oyo banguna bazo bondisa biso. A pesi message na ye. Alobi FARDC ezo sala musa nango ya kitoko ndenge oyo elongo bani. Pe alobi lisusu guerre oyo Rwanda azo bundisa biso alobi toko remporté victoire Rwanda alobi boye pe bisika nyoso oyo bango bazwaki mabele nyoso oyo bango bazwaki alobi bakozongela yango bakozwango ata mabele moko te monguna akotikala kozwango lisusu parce que ezali mabele na biso bazokende male malembe bazokende kobunda pona ko récupérer mabele nyoso oyo monguna azwaki avantage ya kozwa na nzela ya banguna ya Congo Congo ezali infiltré makasi pe bakozwango nyoso sans négociation négociation moko ekozala te pona nini po mbula ebele 25 ans presque oyo population na biso côté est bazo souffrir na ba massacre génocide ba massacre mais babosa na te ke makambo nyoso oyo ezo salama ata eloko moko ekoleka bongo ezate c'est parce que nyoso ba filma yango nyoso ba bomba yango ba photo ezali ba video ezali mokolo moko responsable to mutu oyo ezo sala makambo wana akofuta parce que eloko moko ekoleka bongo te bino nyoso balandi ya télévision oyo le Congo to Congo doit changer. Bon s'abonner massivement parce que tu vas nous donner des informations à la jour, à la page, chaque jour. Bon sera toujours informé dans l'Union César Koleka. Bah, quand c'est là qui, général-major Chiko Tshitambwe, qui a commis traître, bah, kangiye na corruption, kuna, esika, bazako bunda. Mais Izali Lokuta, Yazali Mwana Yamboka, Azali un vrai patriote. Tozana posa li susu ya ba Congolais te, mais tozana posa ya ba Congolais patriote. Qu'est-ce que patriotisme? Ezali mutu oyo, Azali na susi ya mabele to yamboka nae. Oya lubakake na kukufa pona mabele nangai. Pona mabele nangai, akukipe ko yina mutu moko penza makasi. Pona nini? Pona sabotage ya mabele nae. General Chiko Tshitambwe, wazali sous-chef des opérations, apesi message oyo. Po biso nyoso ba Congolais, toza la bomoko, to sangana.
lokola tata moko, lokola mama moko, lokola ekolo moko, tolongola tribalisme. Bo s'abonner, merci.